mbote mingi na bino nyonso to balangi ya République démocratique du Congo naye kolobela bino na likambo etali coronavirus oyo tobengi bongo virus ya COVID-19 nakanisi biso nyonso to toyebi ndenge toluti na baconfinement awa rien ne marché tokangamaki na bandako eloko moko te bandaki kosalama crise ekotaki yango na koyebisa bino mpona geste moko ya mokie oyo tokoki kosala oyo koepargne biso na bokono wana ete tozwa yango te koyeba na kopesa na mbote na bakuti koevite babizu to mpe bambote ya kotanda loboko koyeba bongo kosukola maboko na biso à tout moment koyeba bongo korespecte 1 mètre mpe kose protéger na bakache eza kaka cache bouche te mais eza cache bouche ennemi tant tozolata masque na biso toyeba bongo kobomba zolo na biso mpe minoko na biso bamaske na biso eza juste mpona coude na biso te non tozobatela na minoko na zolo bisika wapi totushaka à tout moment po toyeba komibatela mpe kobatela bana na biso yango mpona bana na biso mpe mabota na biso nyonso tu esengeli na biso toyeba bongo kosukola maboko na biso ntango nyonso tu na savon kosopa mai ebele to mpe poussière ya moto eza na makoki ya kodesinfecte maboko na yo mpe kokomisa yango peto tomibatela bandeko toyoki bamboka mosusu bazongi lisusu na kati ya confinement ese toza na posa lisusu tozonga na kati ya confinement makambo nyonso tu esarete non nakanisi bandeko geste ya kosukola maboko eza kobatela biso kaka na bokono ya COVID-19 te mpe na bokono ebele baminganga batali ete depuis tokomi kosalela geste ya kosukola maboko ntango yiso na savon mpe kopetola maboko na biso esali ete meme to ya bamaladi ya mesale ediminue tolinga te lisusu tozonga na pasi oyo tomikebisa po tokomi konéglige tonéglige kolata bamaske tonéglige kose protéger tonéglige kosukola maboko mpona biso tozomona lokola malade esili oke baminganga batali ete depuis négligence ekoti to ya malade ya COVID-19 ebandi lisusu komata tomibatela bandeko na biso tomibatela peuple congolais to éviter bongo malade oyo ya coronavirus na koyeba bongo korespecte bageste barrière na biso bisika nyonso tu tozwami na kati ya mabota mpe bisika oyo tozali kosala toyeba ete malade ya coronavirus tokomi kovanda nango lokola ndenge toyebi ete tobelaka bokono ya malaria ndenge tobelaka bamaladi mosusu na coronavirus mpe etikali bongo oyo tokoyeba kosala kaka komibatela korespecte bageste barrière koyeba bongo kose protéger soki obandi komona motu pasi kosu, fièvre, difficulté respiratoire, malaise, faiblesse. Qui m'embarque dans le centre de santé, qui est pour ça la bonne dépistage na yo, pour na combattre la ba oyo batikani na bokono wana. Toye ba bongo ko respecter ba geste barrière na biso. Na kopesa na mbote, ya ba koladi lisusu te, kopesa na mbote na coude, kokosola na coude, koyeba bongo kosukola maboko na biso tango iso na savon topé putulu ya moto ezali désinfectant munene ozo batela biso na bokono pe ezali kolongola microbe na maboko na biso pe koyeba lisusu ko respecter 1 mètre kolata ba masque na biso ezali kaka cache nete mais ezali cache bouche et nez koyeba bongo kobomba zolo na biso pe munoko na biso na yango toyeba komibatela bandeko noki te tozonga lisusu na pasi oyo tozalaki nango ya confinement toyeba bongo ko respecter ba geste barrière to négliger te po eza mpona bolamu ya ngai na biso nyonso. Merci. Ezalaka te sans mama bozosala ezalaka te kabeja ya na yo mpena ndako ozopesa privilège epa bato mosuku ya grand frère opesa privilège mingi epa mwana mosala na yo ozwaka mbongo otindelaka mwasa mwana mosala na yo bilamba otindelaka mwana ya mwana mosala na yo tandisike yo vana nda aza ya no centre kosunga ete poani te bongo te samba aza motu me kabeja aza ya makila na yo moi je suis là qui est cabinet oui la benga on a recours cabinet maka il y a pas assez à grand frère ça il y a pas assez oui problème mosusu la mission de il a fait natika cabinet na mboka ka fina ndinga panene na mboka ndena tsinda mbongo angaza ni pikade lelo kabeja lo ngona kulo ina ndako nayo otonga ngaki ngana o maltraité atongi la privilégié moi la bengi la panse na atongi benga ya atongi pourquoi bien na mère abinga kabeje un son ya te manene oh kabeje
Oui, mais moi, l'autre jour, tu as fait identité, responsable de la KBC. Est-ce que vous m'avez dit que c'est ma paix? Il faut que je foute au sein de madame, il faut que je foute ma paix. C'est ça, c'est les malades, mais ils ont célébré malade. Là, c'est malade, vous avez ça, non, bien, et là, on est aussi, mais Sandra, est-ce que tu joues avec tu n'as grand frère, ou un naïebi, vous avez grand frère. C'est bon, on a tout. Flore, je me suis dit, Flore, elle est sur la maman. Sandra, tant que je joue bien, on n'a pas commenté sur le bien. Je joue bien à KBG, comme je suis là. Dans mon île, tu comprends? Si on a sur la Flore, parce que Flore a sa meilleure amie, pour que ce soit conseil, pour qu'on change, tu comprends? Jamais qu'on puisse importance à battre, mais sur la Katanga. Au bout d'un moment, les témoins en hôtel, je suis détruit en hôtel. Donc, pour votre information, il y a des choses. Il y a des mobile dans le hôtel. Eh bien oui, ils en ont souvent pas de Eh, il n'y a pas BG. Non, on peut se respect parce qu'il y a là. Après, tu n'as pas là. Il faut respecter mon bal là. Pourquoi ça peut être camarade? Il y a encore une Flore. Voilà qui par côté. C'est bon. Flore à ta charge. Dans le bac, tout le monde a une solution parce que tout c'est tout. Pour que ça n'en bon, ça va faire. Nous autres, ça peut être. Là, le mois, on a besoin d'un parce qu'on va battre la crédibilité. On a la personne moi à garantie. Sandra. Non, non, nous avons c'est une solution là mon Dieu ndé ya zupo tikala kimia na longwa a on mukele opesi mo garantie nyo so na sabe boso atika iko ndima ngota komo ke peta masobe pa ya garantie na ndima problème na beti na lubiko ndenge na mona fonctionner na bele ate ya kabeshi zala kimia to sola na ye opesi mo ya ko jeti na kusema na la vie ne fait pas le mois de Sandra toujours ka merci beaucoup la pêche au 48 est sur l'emballage. Eh bien, on doit être habillé à qui? Sur l'emballage. On peut ça. Donc, il est un bon PC. Tu sais qui me voit dans la pourquoi tu sais pas que nous avons mal à l'aise dans la adjoté cabbage adjoté maman la nuance on a sali pour la cabbage au tika on maman
soki bakisi pardon ya kokosa osomela Eric sandwich te oui ya nitalia sandwich ya sandwich moto fundana abafuba na veni basoko soko kotika veni basoko omona abafudu wana numéro 39 yango wana ozwi de sandwich moko ya mama moko ya vi oumi ya ndisi Joyeux. Et là où il habite, comme ça on a ma casse comme ça. Et ce point-là, qui est mis à le but quoi, papa? Tout est là. C'est moi. Bombole.
kuna point munia ndi tukokusula malamu asante kuna bana oyo baza kusala beta brique ya sala boye ekokuta bino kubaka o mire sala wana bazore yangwana na mimi yawa tusulila ngwawa tete ngai na yo juste problème au hein et bien ta papa ça na ngona kotika ye moko te nanga hein na bino to solanda obi nanda ko esimba te na obi to kene na chantier to ko ma chantier obi ba bazaku siko place ni to ke sola ba na yebi mama suki ya pembe nanga eza ya busuba te sina mimi yawa eza pwana na batila yo pinga pina mi batela tukusulila ngwawa eloko ngai na memeli yawa mama continue kusala malamu mutema malamu oyo oza nango wana continue pwana yango lelo elingi ebundela yo mpe ebundelaka yo diza mama eloko ngai nalingi nayebisa awa paldo luba na ngai ke ekotikala ngai na yo secret pwana eloko nalingi naloba sikoyo repetition na ngai ezobeba kasi lekanga ke ekotikala ngai na yo secret eloko nini oyo na olobi te mais olobi etika ya secret entre ngai na nakoloba likambo mabe te mabe eza nde ngai eloko ngai na memeli yo awa mama saki ya loso ilamba pantulu pisaka ngai gangaka eloko na memeli yo awa naye koyebisa yo ngai nazalaka na ngai pumbwele nini pumbwele eza moto oyo apumbwaka ngai napumbwaka na ngai naza na ngai ndoki papa mayala papa nani papa yala déjà ba problème na belle la tinga ningo mama papa yala tika na mano lo banotika mama mwana kisengi zalana ye kozala nondoki ngai nazalaka na ngai ndoki kasi ndoki na ngai papa mayala no ti ofanda na nga bato nyonso na kati ya ndako na nga lelo ndo explique nga ke yozala nondoki mpe na kiserie nyonso mama papa yala mama tuza na balabala kasi kote yo memenga mpona na memi yo mpona lubiko na yo batela mpe ngai yala nga asali yo nini tuyukana eza mpona lubiko no batelanga ngai naza ya kuyuka pozo continue kaka koloba kuyuka mama kindoki na ngai eza mpona ndako no te soki ezalaki mpona ndako na yo mbelu ye oyebi nango ate mbelu oyebelaki kuna lukula na memi yo eza mpona ndako no te kindoki na ngai eza mpona libota na ngai na famille na ngai na quartier na biso na kanga yo te eloko ngai na memeli yo awa bikisa mobali na yo bakesi batonga bozobeta kuna boboma ye eloko eza te akufa yoki yo nde oza na oyebi source ya maladi ya mbali na nga tikanga na silisa ngai nde muna azobetela yo tikanga na silisa likolo mobali na yo bazotekango te bazotekango soki olingi obotola likolo mobali na yo landanga na menu ya lelo motu eza na likolo mobali na yo soki nayebisi yo ye sikoyo kondima nga te mpo na makambo azosala boya kasi bomoi ya mobali na yo ekomi na mabuku na yo soki okondima olanda nga na minui orekipere mobali na yo yo soki mpe kolinga te mobali na yo soki akufi wana yo moko soki okolinga bika landa nga na minui soki mpe olingi akufa tikala na yo na minui lelo avo te kindoki bapesaka ngo boye te uza mpe moto akopesa kindoki te nayebisi yo kindoki na ngai eza mpona libota na nga na quartier oyo nga na kanga ya yo te tosala oyo eza mpona délivrance ya mobali na yo c'est tout.
tenda njala kasukula moko zie tukasika bamuna kokola ubina ya bina tolongi tolongi diplôme ya bana nanga diplôme ya bana basasa bayana oteka bakosuwa te basasa yana oteka esheke Karane basasa yana nazoteka Karane basasa yana nazoteka diplôme bakosuwa te Ubanga inde na ina bomo ite shokinga na ina bomo kela shwa na zokutanga akotika na kujua te ata présenter 2 3 4 fois 2 akojua te ingande na lobby soki za bongo te botu est-ce que na kosito boyo isanga na kosito baba bana libota oyo ba oke mufika te ata mufika te ata batani bakela ba oke mufika te bakosoka musala ngai chang buanda liba ata sombi ya buanda ako kwenye sika ke ako kanga bana lokolo mwana nanga lokolo naza koteka lokolo lokolo mwana nanga lokolo naza koteka lokolo lokolo mwana nanga lokolo naza koteka lokolo lokolo mwana nanga lokolo naza koteka lokolo. Fungula misu. Kimia. Oh, kimia naza pembeni na yo. Nazali batela kimia. Siko yuka zala kimia. Mtu kusali mabewa zate ngambo kuna zao. Oh, zala kimia. Sikoyo yuka esika na memi yo eza esika bazoteka likolo ya mobali na yo sikoyo yo fo akende obikisa mobali na yo okusalela miso nanga nazodefiso miso ozoyoka sikoyo ozomona bango te po wana oza na miso te sikoyo ozozwa nde miso nanga talanga na elongo sikoyo tala kuna ozomona nini ozomona nini wenze wana nde bisika bazoteka likolo ya mobali na yo okopusa na pembeni kuna mutu na mutu azoteka biloko na ye yo kende tout droit bisika oyo omoni bazoteka likolo pusa na pembeni tala malamu nani azoteka likolo ya mobali na yo benga ye na kombo na ye benga ye na kombo na ye obika mobali no yango wana tuyukani ye topusana na kopusa pembeni kubanga te nyonso yango eza kati na yo Maman Marianne. Sandra, attends-moi. Je vais rester. Maman, je peux sauter, chérie.
Maman, ça, maman. Je peux marcher, je peux courir même. Mon fils, là-bas. Nabiki. Oh, c'est quoi? Nabiki. Vas-y, ça te la côté. Maman. Maman. Est-ce que ça? Oui. Papa. Nabiki, chérie. Nabiki, chérie. Maman, ça. Maman. Mais sa réalité, je te dis qu'elle ne roulait sans passer. Nabiki le colle comme il bien. Mais je peux sauter, mon fils. Je peux sauter. Mon fils. Maman. Je peux bouger, chérie. Je peux bouger. Je peux bouger. Je vous dis que Nabiki. Appelle maman. Mais Oui, alors. Appelle maman. Oui, c'est bien dit. Ça ne va pas faire. Quoi? Non, c'est pas vrai. Maman est là. Non, elle est ici chez moi. À Kisangani. Sandra, maman elle est où? Non, ça ne peut pas être possible parce que maman n'a pas Koufi. À Kisangani. Mais c'est... Allô? Papa, Écoutez. Maman elle est là. Maman, Sandra m'a dit que maman Koufi. Va, John, va. Écoutez, Sandra, maman est à wapi. Mais Sandra, maman est à maman Koufi. Alors avec la chambre de l'eau, a Koufi la porte à Kisangani comment? Sandra, explique-moi. Eric, Quoi? Qu'est-ce qui se passe? Eric, Qu'est-ce qui se passe? j'ai beaucoup à te dire. Eric, ton solo là. Eric, maman elle est dans la chambre. Maman s'est retrouvée dans Kisangani ya kokufa. Maman comme dans Kisangani ndeni. Comment c'est possible? Lo msuto yoka kalokola ba compte msuto yoka to mona ngolo kwa ya masoro mo ya lokuta. Mais moi je vécu ça. On m'a pas raconté mais moi-même je vécu. Je vécu ça dans mes propres yeux. Et ça les solo te ba betelinga histoire. On a mon à vivre Eric. To solo là. To solo là. Qui le est la réalité belé. On peut belé ba éviter. Bon, ou fa par ignorance. Yango, to lukelo nzambe. To telema na mabondeli. Yo olali, lamuka. Réveille-toi, toi qui dors. naye kolobela bino na likambo etali coronavirus oyo tobengi bongo virus ya covid-19 nakanisi biso nyonso to toyebi ndenge toluti na baconfinement awa rien ne marché tokangamaki na bandako eloko moko te bandaki kosalama crise ekotaki yango nakoyebisa bino mpona geste moko ya mokie oyo tokoki kosala oyo koepargne biso na bokono wana ete tozwa yango te koyeba na kopesa na mbote na bakuti koevite babizu to mpe bambote ya kotanda loboko koyeba bongo kosukola maboko na biso à tout moment koyeba bongo korespecte 1 mètre mpe kose protéger na bakache eza kaka cache bouche te mais eza cache bouche ene ntango tozolata masque na biso toyeba bongo kobomba zolo na biso mpe minoko na biso bamaske na biso eza juste mpona coude na biso te non tozobatela na monoko na zolo bisika wapi totushaka à tout moment po toyeba komibatela mpe kobatela bana na biso yango mpona bana na biso mpe mabota na biso nyonso tu esengeli na biso toyeba bongo kosukola maboko na biso ntango nyonso tu na savon kosopa mai ebele to mpe poussière ya moto eza na makoki ya kodesinfecte maboko na yo mpe kokomisa yango peto tomibatela bandeko toyoki bamboka mosusu bazongi lisusu na kati ya confinement est-ce que toza na posa lisusu tozonga na kati ya confinement makambo nyonso tu esarrete non nakanisi bandeko geste ya kosukola maboko eza kobatela biso kaka na bokono ya covid-19 te mpe na bokono ebele baminganga batali ete depuis tokomi kosalela geste ya kosukola maboko ntango yiso na savon mpe kopetola maboko na biso esali ete même taux ya bamaladi ya mesale ediminue tolinga te lisusu tozonga na pasi oyo tomikebisa po tokomi konéglige tonéglige kolata bamaske tonéglige kose protéger tonéglige kosukola maboko mpona biso tozomona lokola malade esili oke baminganga batali ete depuis négligence ekoti to ya malade ya covid-19 ebandi lisusu komata tomibatela bandeko na biso
tomi batela peuple congolais to éviter bongo maladie ou ya coronavirus na koyeba bongo ko respecter ba geste barrière na biso bisika nyonso tozwami na kati ya mabota pe bisika oyo tozali kosala toyeba ete maladie ya coronavirus tokomi kovanda nango lokola ndenge toyebi ete tobelaka bokono ya malaria ndenge tobelaka ba maladie mosusu na coronavirus pe etikali bongo oyo tokoyeba kosala kaka komibatela ko respecter ba geste barrière koyeba bongo ko se protéger soki obandi komona mutu pasi kosu, fièvre, difficulté respiratoire, malaise, faiblesse. Qui m'a dans le centre de santé, qui est pour ça la bon dépistage na yo pour na ko battre la ba oyo batikani na bokono wana. To yeba bon ko respecter ba geste barrière na biso. Na ko pesa na mbote, ya ba kola di lisusu te, ko pesa na mbote na coude, ko kosola na coude, ko yeba bon ko sukola maboko na biso tango iso na savon topé putulu ya moto ezali désinfectant munene bezo batela biso na bokono pe ezali kolongola microbe na maboko na biso pe koyeba lisusu ko respecter 1 mètre kolata ba masque na biso ezali kaka cache nete mais ezali cache bouche et nez koyeba bongo kobomba zolo na biso pe munoko na biso na yango toyeba kobibatela bandeko noki te tozonga lisusu na pasi tozaki nango ya confinement toyeba bongo ko respecter ba geste barrière to négliger te po eza pona bolamu ya ngai na biso nyonso. Merci.